Aliale, Polia, Ama Papa, Yaka, to Mambelius Lorambo. Ngai yokela ngai mawa mwasa kobeta yote yo ndo mobalaki aza mopanzi ya mipanzi na yo azali yo moko kaso zali kokosa pona nini ozongi omeli olangwe batuni o bakamarade na ngai oyebi tozaki na bango na Saint-Théophile kuna na Bandundu oto tanga na bango na Chilomba na Kasai oto tanga bango na Libenge kuna na Equateur bango nde masomeli nga masango na Melaki yo basombela kokaka mikolo nyonso yo basombela kokaka mikolo nyonso yo somba kate omona yango wapi ata tango kinitase za ka Leopoldville o batozaki kosaka na mosolo ozokosa pona nini. Papa osombi simisi, oh bakabeli nga chemise oyo epa ya camarade nangana azaka honorable. Papa ozokosa pona nini? Loba mama na sombi simisi oyo na sepela ki na yango. Oh muninga nanga totanga kana ye wana ye ozomona masua nangana tozalaka na ye na efo tant tokuta na yabi ah camarade boni ah bino botika la kuna biso bona. Papa ozokosa pona nini? Masua na yona botikela kana na naifo yezo ka mbongo bele pona ko somelo simisi wana. Loba bosolo ete elamba na lati o simisi na lati na sombi yango na mosolo. Ozali kokosa pona nini? Lokuta ezali eloko ya liboso to ekolobe ya lelo makambo o ezali ko bebisa mwasi na mobali. Lokuta pe pa ya mwasi eza kosuka te. Ba mama ebele bazo kosa mibali na bango na ndenge na bomona te bandeko. Mbongo asala kanango mombungu to commerce. Papa mona katalo meya moko te na miso na ye. Mbongo ba pese kae na likelemba place asala kamosa to na kati na muziki. Papa mono kote ya mono kote lo meya moko. Mosolo iso abomba yango kaka. Mi mama, mobali wa bali yo. Alongoli yo na pasi epana bino. Tala lo lenge ozalake epana bino. Na lelo ndengo komi ovimbi lo kwa neti komanda ba soda. Afani na kati na batayon azali ko komande. Ba poso nyo suzo kwa likolo na yo. Tala ndenge okomi monene monene. Ko lekati ngubu na kati na ebale. Mosolo papa muna kate. Soba tuni mbongo. Ombongo na tina kina komande. Ombongo na tina kina kusoma nga marchandise. Mosolo nao papa muna kayangote. Soki tata lobi. Bosolo la mwa mokebo yiba likama mosolo. Mama pelisi moto. Mobali mabe. Uniwe kwa sara mwasi kontrol. Tina plaza sara mwasi kontrol te. Mama. O malobo matisi likoloa na ezaya nini. Mwasi mabe. Mwasi ya lokuta. Mama lokuta lokola neti komisioneri ya ndako. Ya lingika wa papa bimisa mosolo. O ya zanango ezate. Bandeko. Bile ya alambi. Akozwa bile ya na abombi ata na se ambetu. Kaka papa tika mosolo. Basi ebele bako nyokolo mibali boye bandeko. Mama lokuta ayekoli siti na bana lokuta. Soki papa na bino atuni bolo baboye. Bandeko, bandeko. Mama toko suka tango yo kamati molimo ya lokuta. Okaboli yango na bana lokola moto azali kokabola lutu ya madesu. Omoni ke oza kobebisa bana. O mingi mingi ya basi ba ebana. Bako banda peko kosaka mibayi na bango na ndako wa mabala. Ndenge po azali kosala. Lokuta. Kati na mama. Ce qui a sombi ate elamba lokola papa pe akosa kaeke elamba na masua na nga pesa ye pa bi obi mwana ndeko na nga zaka na poto ndatindelinga metrage oyo mama lo baka verite te mwa sa zo lo basolo te moto ya lokuta za muyibi pe ndeko ya ndoki
Ce qui m'bongo te m'bongo na sembe lokote e ba ye bakabela kaeka yo bakabela ka yo na bango bazalaka na ngo boni eh mama o bakabela kaka yo yo mama bango bazalaka na ngo boni bango bazwaka wapi ah mama lokuta boye akokota kokosa tina baninga place ba tekaka akosa biloko ya bato anyongo lokutaka na kofuta bino na kopisa makelele komi bakomi kokanga mwasi alibala bake kotia eti na kati na kacho kaka pona lokuta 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 ah ba mama na ngai makambwane za kolembisa mibali na bino bazanga motuya na miso ya bato Daniel pemisa biso na mwa moke tope mwa moke likambo lokuta et bomi libala kati na mwasi na mobali mobali akosaka mwasi mwasi pa akosaka mobali lipate a lokuta Daniel kisungu malobe pa na yo suela kisamaki oh et toi bande konanga e bandeli ya mokili li oh lilo ba ya solo ezala kisambe lilo boyo oh, lila ba ya zambe, lila ba yo, kizambe, lilo ba yo, elata kizoto, elata kizoto. Moninga nanga yo kana koye bisa yo, solo. Ma bangi bisa to, taza koye mena bino, ona koso sola yamba. Esengeli moli moli masanto akamba yo Makambo mabomba ma ezali oh ezali yanzambe Esengeli moli moli masanto akamba yo Makambo mamona na ezali ya biso Ezali ya biso Atombo la kimiso na ye na likolo Allo baki na tata na ye nyoso Eko kisambi Jezi atombo la kiye Atombo la kimiso na ye na likolo Allo baki na tata na ye nyoso Eko kisambi Jezi banyoko la kiye Banyoko la kiye Yeso Baneta kiye Bakunda kiye Ase kwa kina mokolo misato Jesus, Azali Zambe, Jeje Banyoko la kiye, Banyoko la kiye, Babe Chirumba Iwane, Babe Chirumba Iwane, Ase Kwa Kina Mokolo Misanto, Jesus, Azali Zambe, Chulululululululu, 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 Febele na mokilo yo bakufaki Kadima yembe akufaki Maome yembe akufaki Mukuna yembe akufaki Kamibenga kia solo basa mazambe Siwa eko maki yempana yesu Mokolo ya liboso, Yesu na lilinda Mokolo ya mibale, Yesu na lilinda Mokolo ya misato, ase kwaki ya solo, azana bongo ya solo, azana bongo ya kwe, wipa wani yo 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 Kanawa, yo, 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 yo,
Mbeka kiwe na inzato Wana mulumba wame imbisato Yatu nineve nijinga Kulu kwa mchimu jamba kana Yesu mbatu basato Wana mwinga kumpa na kumuambila Miu ni mwana wanzami Wea wikala mwana wanzami Kisungi la boku we wina Utusungi la boku teto hawa Awikala mwana wanzami Kaji mwivi mwivi ni kumuambila Na uji wabila mtu wabu Ewu si mwana wazami Kimu manyamwana Yesu anji kimweza mazani wana Kimu tukuma jina seto haba Yesu hawaya kujulo Wakana wanyi wabu lukai Anujino lujalele Anujino lujalele Sona lumatu ya ya kutenga Waku ya kimbila chikula misango Wee ya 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 Ambili mkudu wanyi Na kuchi imwaba kai nzami wabali bachoka ni maru Zami wa mwai mulela ngitababu Tenda ngugaba we yo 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 Mkalema wanyi we yo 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 Pinatu kukwata yeso Nya ulungulisha yeso Kayifo kukwata chingulewu Mutondesha yeso mbakono Elwaka utangila yeso Yeya ulungulisha yeso Wanambu ujano mba mwisatu Kiwalu kai tuji mwabeu Utuma wanyi ukai mkula moi Katuba mwaku manyanga na kwani Uyesu kai mwela mwomba Katuba mwaku manyanga Najini wanyi ujila nebibangu Nibangu biweka mashibalu Najini mwano abuta walungelo Wa mishele mwamba siko mangita bagule Mwamangwa mangwa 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 Mwama yetu akwimba kujerusalema jova Mama yetu akwimba kujerusalema jova Botonu mingi papa Daniel mwana eliboso ya mama Olga place Azalia Sepela poete tozali ko bosa na ete atandenge loboko kotina na monoko hotel kamote Olga nangai kala mingi te nzamba kosaka bikamwa tokochaka loboko na monoko bandeko likambo lokuta tolobi esukika mibalite epa ya basi lokuta peza makasi yoka likambo lisale maka kati na mwasi moko pe mobali to uti ko pesa ndakisa ya papa oyo abela ki pe akosagi mama mama ke ko mono lifuti azwa kasima sans amitano papa abela ki mama lelaki bandeko bandakisa elana na peza kaka lolenge moko wana mama moko azai ko sala mimbongo na za koteka kuna na wenza monene tozando monene koteka ba marchandise ebele bilamba kosala ba mibembo kokende Dubai kokende kosoma biloko na Chine kozonga bot makambo ebele makambo ebele nzamba pambola ki mama na mingi bandeko kwa pe bokono epona kate opambola mate bokono epona kamotote mama bela mama kota l'hôpital papa kutana na mama
na hôpital à Tounié. Yo za ko sala commerce. Ata mwa mbongo ezalite to soma bakisi to futa l'hôpitalo biso pe kolia na ndako kuna pasi. Mama lobi omundinge na beli. Bana atinda ki mosolo nyonso na Chine, mswe kende ki Dubai, mswe kende ki Hong Kong, mswe kende ki Singapour, po mikoroba mama baibi ba mboka ebele ya Asia. Place wa kene ko soma ba marchandise na za na mbongo te. Papa Zonga, abenga ba commissionnaire, akata eteni ya lopango, papa ateka. Po asali sa mama. Azimbongo, akiko futo basenga kie pa monganga, papa bongisi, mbongo mususu, azongi nandaku mwa bileye monani, papa kena vile, loko la, bazai kola na mbetu moko matele komake ya mikuwa, mikwas. Papa soni matele ya monene, na mbongo o ya katela kia lopango. Aeko longo la mikwas wana, matele ya mikuwa alias mikwas, pwa kende kutumba. Atini mwana keko sombe la petrol, papa tango binisi matela, akumi nango libanda, abongoli, nasa matela, akuta bakata, oh. Batonga. Papa, e kamu isi ye? Apasuli plaswana. Amona, chase moko ya viva, bakangana bilamba ya mama ya kalakala, mangwa ndanayana. O nini oli susu? Afungoli, ata nakati wana, bandeko. Koto yitano ya mbongo ya dolar, 5,000 dolar, mama kangisaka, achaka na katiwana. Ah! Papa Fandi. Me mwasyo ya ebi singa lubiki haza na mbongo na ndako yote. Me oyo mbongo oyo 5,000 dolar oyo, e utie pa ikani, e utie pa ya nani, ya lubiki mosolo nyoso na tindaki, nasaki komanda marchandise, plus na kindiki kuna. Ah! Ngonga mokie makambu bela koloba. Bande koto koloba nini. Likambu alokuta. Papa zi mbongo. Alabi bon. Loko ef singa zana mbongo te 5,000 dolar na salaboni. Papa zi mbongo. Loko la mwa mbongo mswe tika kindambo. Bongi si pepe ndako. Loko ape mamana bongi sa kindako. Ya papa za hiko bela. Mbongo etikali. Papa mibuwa kina matati. Ya keko luka pepe ki mwa kimba mbala. Ya minibispo balo. Soka mwa mbongo nakati na ndako. Tokine inokino ipo Daniel Epsinga wike makonge tikali zomi. Mama tango abimia kuti ndako babongisi bona boyi ya sepeli. Akota na chambre Daniel akuti mikwasi za lisusute. Hatuna mobile mobile abite mikwasi na sina tumbaka yango. Mikwasi yenko lwake mbeto yo ya mikuwa po. Batwebele bazozo mbongo basomba kaba mbetu te. Mateleza la kate balala kalikoloa mikwasi na fingi bango te bandeko bolimbi sa. Kweza likambu isale maki. Azana mbongo asoma ba telefone na 200 dolar, me mikwasi, alola azola kala mikwasi, sala ke pasi, izo sa mipanzi pasi, ndeto zo benga ngon mikwasi. Azola taba kostima kitoko ba biloko a cher, me alala kana mikwasi. Soke za laka tango wazako binsa bibembe na tango wana, Daniel ipo bino bokoli mikolo, wima kama. Na kinchase zake soko kufi, ba bimisi mbetu no libanda, watapla soza yeko la, ba chebe me libanda. Ha, mikolo ba katafal, yeko bigsa la tebele, tozako mwona ba mikwasi. Ah, zanga isika wale lao meko zanga mbeto kwa lala te bandeko. Lisoleza mulaene, bite sona kusuki sango, lendio eko ya. Mama lobi, otumi mikwasi ndengini. Papa lobi, ah. Membongo nazwa kina sombi mbeto, akitoko ya ngoana, tala misu, misu niko ba mbeto ya misuni, tala misu ya ngoana. Mikwasi na sina tumbaki yango. Okia otuma mikwasi ndengini. Papa, likambo nini? Nzoka na kati na mikwasi, mama bomba kimbongo kuna 5,000 dolar. Papa lobi na moni mbongo na wote. Oza moibi. Oh, moibi ya nini? Yo lobi na ngambongo nyo sotini na machandizi na Dubai. Musu na Chine, musu na Singapore, na Taiwan. Bona bona Singapore. Nga na moni mbongo te. Bandeko, mama na kubima na hospital. Lokwa zaiki na ndekone moko kapitena na la police. Bamimi likamboti na parke. Bakonvoka papa na parke, papa lobi, asambia lobi. Nga na tika liko mwona mbongo na mikwasi te. Mbeto anekoma kia mikuwa, matela mikuwa, mikwasi. Na mwoni mbongo te.
Si ko preuve zalite, l'état ko kanga moto pa na ni papa lobi, na sengika secours et pa na nkolo. Daniel Tshisungu, to se matin na secours papa po lokuta, il faut to lukaka secours et pa na nkolo. Po elembisi biso mo ete, to ko suki sane kwante, so to sengi secours et pa na nkolo te po lokuta ele ki makasi. Asengi secours na yo na po mo inanga yo. Bato ezali na yango se pamba Bobele lisungi na Yesu nde nazali koluka na vinanga yoyo Ya Yesu e Rai na sengi na ya Jezi e Ya Jezi e Na sengi segure na yo na bombo inanga yo Les secours de l'homme oh, n'est que vanité. Naya mon atali misana na ebaya Jésus. Yende mon sungi yamane tike zamboye. Yende mon pangose yapizolu yakatia motema. Mon sungi yabasantue. Wabele yeso. Yangonga yina senge ye. Nasengi sekure na yona bombo yina. Botoni mingi Daniel Tshisungu bandeko tokomi na suka boza komi tune suka ka ndenge nini libala oyo kufaka pona $5,000 po papa azwaka na mikwasi bandeko lokuta ezali ko bomba mabala totika lokuta batata totika lokuta ba mama ta libala oyo ye kokufa pona lokuta mbongo ezate nzoka mbongo ezalaki na pokwa lelo tozali kosema awa kosenga na mibali pe basi biso batoto sila kobalana totika lokuta kati na mwasi na mobali totonga bosolo tolonga lokuta po libala na biso pe libota na biso ekene liboso soki bosepelaki botondo nzambe pe Daniel Tshisungu simba kinzela bilili botika la malamu ngai na bino kaka mokona minei na lokoto ya Chiluba nkolo apambwela ngai bino banso kimia omabota na bino
cette